Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolomo gango beza. Nakuta nina shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Nyonso ya malamu oyo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunanga na yebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunanga na sosolisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingelezi. Chez Landry Kingelezi. Makambo ya solo eza awaye chez Landry Kingelezi. Makaga ya solo eza awaye chez Landry Kingelezi. Masolo ya solo kuna teo chez Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, kobo sana teo chez Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et mwana mama niese tulenge nyange Yaya Clovis, Yaya Brunelle, Yaya Annabelle, Yaya Gladys, le Alfred, le Kanene, le Kakage, no kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelle, Papa Gladys, Papa Paracle, Papa Banebele, Merci Bandeko Balandi Batali magazine motuna bino pebi ya na bango ebongisa mipe epesa mili wa bino leki wa bino mwana wa bino Tete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnese Tulenge nazalinga imoko te nazali équipe technique ezali kosalisa ngai na sima ya caméra nazali na mwana mboka ingénieur Jackson la réalisation nazali na mwana mboka ingénieur Grachano Masamba Bukel Soda ya Makase coordination ya Tete Landry Kingelezi mituna na bino pebi ya na bango oyo bolingaka oyo bozelaka topesi ba epanso balandaka biso na mikili ya poto pe na mikili ya Afrika topesi papa papi malumangani topesi mbote topesi ingénieur Pichu Manganda molongani ya mama Sandra topesi Patrick Kiame na États-Unis d'Amérique topesi mama Blandine Wazunga sur Afrique Saint-Ouen topesi Black Media Lajos na Afrique Allemagne topesi kopesa Giscard Bellob topesi pe Afrique nyonso na poto topesi bino mbote mingi mituna na bino pebi ya na bango oyo bolingaka oyo bozelaka ingénieur Grâce no Masamba Bukel Soda ya Makase ingénieur Jackson mema biso kolega. Voilà, merci ndenge tolobaka kaka awa nde esika esebelisaka baepanso balandaka Tete Landry mwana ya mama Agnese Tulenge dans le monde topesi lisusu papa Mao na France na mama Cécile lelo toyambi baleki na biso bana na biso ndenge tolobaki kaka na émission tosalaki wana lelo tozali kokontinue na bango lisusu loboko na ngai ya mobali tozali na mwana na biso toki na biso esepozante batéléspectateur po bazali kolanda yo dans le monde bayeba lisusu kombo na yo nani. Bonjour papa, kombo na ngai ezali Jefte matondo nini papa Jefte Iyolo toye na loboko na ngai ya mwasi. Bonjour na yo. Bonjour, napesi mbote na bato nyonso bazali kolanda ngai kombo na nga papa Yocha. Matondo mingi boyoki ndenge bandeko na biso balobi papa Jefte na papa Iyolo Charles ndoki baye bozali famille moko. Papa tozali famille moko. Voilà, matondi mingi esika Black Media Lajos mbala zali na Limane mama Blandine Wazunas masolo lingaki yango yo Tete Landry Kingelezi ndenge kaka tolobaka dans le monde balandaka biso ema lelo tolingi topeta lisolo ya laiswa toyokaka na kati eglise kimbangisa balobaka laiswa toyebi te laiswa ezali nini oyo koyebisa bango bazali kolanda biso bayeba laiswa ezali nini. Merci papa na motuna oyo solo ndenge biso bakimangisi te tolobaka laiswa. Laiswa ndi koloba nini? Laiswa ezali na kikongo endi kolakisa ete tokolala pongi ya mikolo misato ndenge na ntango ya kala ezalaka na ville moko balalaka pongi ya mikolo misato
parce que nzambe aprometaki biso soki totali na jeunesse ayebisi biso akoboma mokili na mai te to mpe na moto te mais ntango amoni biso bazungu bato ya mokili tozali kosumuka tozali kosala masumu yango amonaki ete soki atiki biso boye donc ekosimba te yango atielaki biso lisusu stratégie ya laiswa tokolala kolia mikolo misato baoyo bakolamuka après 3 jours baoyo bakolamuka wana nde bango nde barespectaki mitino ya tata nzambe kasi na baoyo bakolamuka te wana nde ezali baoyo barespectaki te baoyo badesobeyiraki soki otangi na révélation chapitre 20 verset 1 à 3 okomona yango donc nzambe alingi asala likambo na ye esengeli toseprepare tobongama tosepela na makambo oyo nzambe na biso azali kotinela biso ntango ayaki awa na kati ya centre d'accueil alobaki ete bolinga te laiso kozala kaka na ntina ete tozali korespecte mitindo na ye te soki tozali bana ya botosi tozorespecte mitindo na ye mpe nzambe akosalela biso ata laiso eye yeba ete biso tokolamuka tokofete na nzambe elongo soki otangi na Matthieu chapitre 10 verset 15 à 16 okomona makambo kaya wana ya signe ya frere soki omoni otangi na Matthieu chapitre 10 verset 7 bayebisi biso allez prêcher et dites le royaume de Dieu est proche bayebisi biso malamu ete oyo akosalela tata nzambe akozwa bomoi ya seko bomoi ya seko yango nde oyo bazoloba laiswa bato bakolala fongi ya mikolo misato kasi solo ngai na yo soki toyiki mpiko na tata nzambe wana nde biso tokozwa bomoi ya seko je crois bakomi yango na livre Jean tokozwa bomoi ya seko mais soki ngai na yo tozali korespecte mitindo ya tata nzambe te wana ngai na yo tokozwa bomoi ya seko te po ete malamu bandeko ozali kolanda ngai na mikili manso poto wapi toyeba ete soki torespecte mitindo ya tata nzambe ndenge tokozwa boma ya seko ndenge komami na Jean. Merci voilà matondo mingi papa jefte ndenge yanoli biso na ntina ya likambo ya laiso moto ezali kaka campagne na ye ya solo balobi ete tokolobi ete na biso baliso balobaka ete tokolala kolia likolo misato ongi wana ekozalaka biso badimbalise nde ekozala mokili. merci papa yango nalobaki ete na ntango ya kala ezalaki na mokili moko parce que na ntango ya kala nde tosala na ntango ya kala ezalaki ezalaki na saison tokolobela yango mpe na ntango ya kala ezali na mokili moko oyo elalaki pongi ya 3 jours à cause ya désobéissance yango tata nzambe viki alobaki ete akoboma mokili na mai te balobaki ete akoboma mokili na moto te. C'est pour cela boni ete nzambe akozaka te c'est pour cela boni ete estratégie mosusu oyo nakozela bana na ngai mpona batosa mitindi na ngai mpo ete babomola motema napesa laiswa oyo nasalaka yango na ntango ya kala pongi ya mikolo misato ezali mokili mobimba ezaka mpona biso bakimbangiste te na bato ya mangomba misusu tokolala pongi ya mikolo misato soki obandaki kodesobeye mitata nzambe mpe otosaki mitindo na ye ezala ozalaki wapi so olali pongi ya mikolo misato wana soki olamuki wana obimi molongi wana osi bomoi ya seko mais ya solo soki obandaki na yo kotosa te ezala ozosambela na eglise nini nde biso bakimagiste tofanda nzambe elongo toyeba ete malamu soki tozali te kotosa te ekosala teke oyo mpona tofanda nzambe elongo tokozwa bomoi ya seko te mais na mikili nyonso laishe ezali mpona mokili mobimba ezali na mokili mobimba na nord sud est ouest laiso oyo babengi laiso eza na mokili mobimba na monde entier mobimba ekosalemela biso pongi ya mikolo misato na pongi ya mikolo misato wana soki toobeir wana nde tokolamuka tokozwa bomoi ya seko ekomami na mokanda ya Jean mais so todesobéir wana tokozwa bomoi ya seko te. Voilà maman Fatine na États-Unis jusqu'à Tabala na États-Unis famille kuna moyo na France te pesi bino mbote mingi bino bolandaka ete na mikili elezi dans le monde vraiment ya solo lingombo ya tata Simoni Kimbangu ndenge ndeki na biso mwana biso azali koloba expliquer biso likambo ya laiswa oyo soki yo na ngai tozali kotala biso ete soki kozali kotosa makambo ya Nzambe oyo tata Nzambe na bomaka mokili ya ye kala na moto abomaka yango na mai mekila biso te akoboma ngo lisusu bongo te
mangai na interview osalaka makambo oyo ezala makanda ya tata nzambe ya solo nayebi te soki okoki ezala likanisi ndenge ndeko na biso alobi ye likanisi ezalika na Congo. Voilà matondo mingi plaque média la chose en Allemagne oyoki ndenge bapeti nao bakoloba likambo ya tata Simon Kimbangu ya solo papa jefike tolingi toyeba lisusu l'église libanise ndenge mingi elobamama na kaka tozali na ekeke ya liboso ekeke ya mibale ekeke ya misato ekeke oyo 4 balobi 5e ekeke ezali mosusu te nayebi te soki okoki koexplike bainterprétateur oyo bazali kolanda biso dans le monde bayeba ekeke ya liboso eloko nini esalamaka ekeke ya mibale eloko nini esalamaka ekeke ya misato eloko nini esalamaka na ekeke oyo bino kozali koloba ete ekeke ya suka likambo mosusu ekosala te maloba oyo mboka ye. Merci papa na mutuna lisusu oyo otuni ngai solo ekeke lingi kolakisa bino ekeke elakisi génération ezali année te génération donc ezali neti yanga na oyo balobaka génération ya koko na biso adana r wana ezalaki première génération ya adana r piken badesobeyiraki nyoka yaki kokosa bango ndenge nzambe asalaki lisusu deuxième génération c'est juste azalaki kaka na mposa arécupere biso na génération ya mibale ya liboso lokola tolongaki te aye koyeisa biso lisusu na génération ya mibale ezalaki neti ya ada na Abraham génération ya ada na Abraham tolongi kaka lisusu te parce que bayebisaki koko na biso ya Abraham akata banyama nyonso adibisango pardon mais lokola Abraham asalaki désobéissance amonaki ete solo pigeon ezali moke so na kati yango pardon ekobima moke Abraham vike asalaki bongo nzambe asepelaki na ete yango balobi fo to respecte malamu mitindo tata nzambe azitindaki biso ya mibale tolongaki ya misato ya Noe na Abraham tolongi kaka te ya 4 na ya tata na ekolo Yesu na ya tata Simon Kimbangu esangani ti lelo ngai na yo eske tokolonga to tokolonga te parce que 5e génération ezali te ekeke ya suka yango donc soki tolandi malamu papa Simon Kimbangu ye azali nzambe parce que mpona nini nalobi likambo wana na émission oyo ekutaki koleka alimbolelaki biso papa Simon Kimbangu azali nzambe mais achanzaka nde enveloppe soki eswi mai to ezwi mafuta mokanda eza na kati ya enveloppe wana enveloppe ekobeba mais mokanda ekobeba te bakozwaka osombi enveloppe mosusu okotisi mokanda na kati okangi kaka bongo kaka bongo nde tata Simon Kimbangu azali kosala biso donc tata Simon Kimbangu azali nzambe donc solo 5e génération ezali te génération ya suka ezali yango tata Simon Kimbangu azali kaka kosomela biso yango lelo abengami na kombo ya Simon Kimbangu kiangai Simon Kimbangu kiangai na ntango abotamaki babandaki kobenga ye na kombo ya kiula elakisi na ezali likorono ezali ntango nyama oyo baliaka te ofingi ntango yofingi eyaleti nde likoro nde toswaka soki ozwi matiti obwakeli likoro nofingi te ntango ndenge masolo ya tata Simon Kimbangu nde tolobaki tokokende nango malembe tisuka nde telandriki mingelesi mwana mama niese tulenga alobaki soki nanga kufi te makambo ya tata Simon Kimbangu akotika yango te antuka nasepelaka na baepanse bolandaka ngai ndenge bobengaka ndenge bokomandaka soki émission oyo ekomeli na mbangu kobomba yango te partage yango esika bandeko nyonso bazali batala pamba te biso tozali basole ya tata Simon Kimbangu tozali kopanza sango ya tata Simon Kimbangu na soko toye lisusu esika ya ndeko na biso ndenge tolobaki ete bagénération tozalaki na première génération deuxième génération troisième génération lelo tokomi na 4e génération est-ce que 5e génération ezali bien ezali te na kombo tata mwana pe tata molisa na mokuna kopesi biso première génération nde kuti première génération deuxième troisième quatrième cinquième soki ezali o 4e génération tozali ezali génération ya suka nzambe alobaki ete akosala likambo ye na 4e génération oyo ekeke kokamwa banda mokili esalima nani likambo wana esalima na première génération tolongaki nde na deuxième génération nzambe aye kopesa révélation epai ya Noe ete tonga masuwa ngai nzambe alinga kuma Noe mpe ayoki makambo nzambe apesi apo ntango ayoki bongo ayebisi papa nzambe alinga kuma mokili na mai boye po tosala ntomi batela ntango ayebisi bango bongo babandi mpe kotonga masuwa na bato basanganaka babandi mpe kotonga masuwa malemo
eza mpe kaka lokola biso nde tozali na mokolo malelo nde nzambe ya biso papa siko okianga nazali koloma na biso te tosala mosala ete totonga yerusalemu parce que lobiki na biso nyonso ezali kuna na ntango wana ntango nanga babandaki kotonga masuwa ntango babandi kotonga malamu bato basedekage noe masuwa yango banda tobandaki kotonga banda tobanda tonga nzambe yango aboma nde mokutu esei makambo ozoloba aya nango lokuta na ntango wana mpe bayebaki noe azali nde moza masango ebilango abandaki kolangola mapambapamba moya bazwa makambo nde aza koloba serie ezaki c'est pour cela bato basedécourageaki baloba misala nyonso tobandi kosala banda depuis le début noo akosine biso sele tosali misala pamba bato basedécourage bamosusu basali désobéissance epai nzambe basedécourage noye mpe bandika kotonga masuwa nde malembe banaokandeyamana na ye ti masuwa eye nakoki mpe koloba moke na ntango na 4e génération oyo biso tozali na 4e génération nzambe na biso tata sinofima otiamali azali koloba biso sotonga bato mosusu bakosi eza kosedécourage yerusalemi yango banda tobanda kotonga esika makambolengo tozango mokolo nini na ntango wana mpe nzambe aprometaki ete me na ntango kopasi mobali totonga kamba yebise bato basedécourage batiki na bango tozoyisi na lisolo noye ebino tosisana ntango noye abandi kotonga masuwa ye na bana na ye bana moko nzambe aprometaki teke nzambe so alikosalika baprometa teke lelo na osalikambo te alola eteke na koboma mokili na mai apromete mpomo me na kati na bango kuna bato na mokili na bango kuna basedécourageaki bamosusu bazongeli babikopo na bango bamisusu bazongeli kindumba bamisusu bazongeli komela masanga eza mpe na ntango na biso bamisusu basedécourage alilaka ngo tomoi na biso yango te bamisusu bazongeli kindoki bamisusu bazongeli kindoki bamisusu bazongeli komela masanga bamisusu bazongeli manga mapasi bamisusu bazongeli kindumba na ntango wana mpe ezalaki kaka bongo parce que na bikeke nyonso so tozwi ndenge moko eloko echange te ezaka nde ezalaki kama makola nde osala nde ezali te osala ntango nongo ya toni masuku esili première chose mpe elakisa eke nzambe alingo bomokili banyama bato bavandi na ville nde bavandi na ville bakomona banyama mibale bake bamatini bamonisi bapakasi bakeisi bavandi na masuku bato babande komela masanga baloke yango nini yango bomona oyo bomona te banyama te ndako bokende otala masuwa neoekomi nango banyama bazoseka na bango newa tongile masuwa mpona nyama atongi masuwa mpona banyama nzoka nde bayebeki ete nzambe alingo bomokili parce que les jours wana mpe ezali peka les jours nzambe abeti yango ekela newe ya 40 jours na 40 bango banyama mibale bakoti mibale bon nzambe amoni te alobi na noye pesanga fungola parce que songo natikeli ofungola njo ezanga motema ma okoki mpe kokotisa bango ntango mpule kobeta nyonso ntango nzambe azwi fungola akangi bon mbula ebandi bamisu bakanisaka mbula ndeka mbula ebeta mbula esila yango mbula ebeta 40 minutes pendant 40 jours yango biso bana tata Simon Dumanga totosama tata Simon Dumanga azali kosenga biso nzambe aprometaka papa simosima apromete biso ete nalingi nasala likambo na ngai oyo banda likambo esalema nano esalema biso bana tata Simon Dumanga tozala mingi na mabondeli na mibeko na ndenge batata batikelaki biso na koma kokama na totata makosa mpo nazali na Voilà matondo mingi Black Media l'agence en Allemagne au lieu de toujours bakala donc continuer les camps ya tata Simon Kimbanga yende suka ya masolo keke suka ya kosebisa bio za kotala na kosebisa ngai na masolo kwa ya solo papa nzelo ko bakala tuyo kaka lisusu na kati ya église Kimbangise balobaka ete soki moto akufi akendaka na nkamba me biso toyebi soki moto akufi balobaka akendaka likolo to akendaka na lola eske lola oyo bato tolobaka ezalaka na nkamba obi ezalaka na nkamba te eske soki moto akufi akendaka na nkamba obi akendaka wapi nayebi te esika koki koloba ve nanga Dominique Maku molobani ya mama Judith Kenkela na France azali kolanda ayeba ete mwana oyo aske makambo azali koloba ya solo maloba oboka merci papa na mutuna solo bato ebele bayebaka te ozomona bato boyeboye Goliath aza na kati ya nkamba ya Yerusalemu David aza na kati ya nkamba ya Yerusalemu me bato
na mayele te parce que o papa yagenda lobaka tozali na mayele te po tozali koyeba te tozala kososoli te solo soki kakufi akendaka ayaka liboso ayaka na papa jefite yimbisanga na kati omokuke olobeli biso boye Goliath azali na nkamba, David azali na nkamba. Mais biso toyebi Goliath akufa déjà kala. David mpe akufa kala, azali biso na nkamba ndenge nini. Yango wana papa ndenge na yebisi yo ete boye nyonso akendaka na nkamba. Bayaka parce que banzambe papa yangeli déjà asala déjà pacte. Ande ezali porte ya nkamba, porte ya Yerusalem na kati ya paroisse ya Matete. Esika tozali. Porte wana nde ezalaka porte soki tokoti na temple bawei bakotaka direction ya temple bakendaka direct na temple batelemaka na première poste bakobandi kosalisa soki moto asalaka mabe to azalaki na likambo na ndeko akofandaka wana na première poste. Papa jefite matondo expliquer batéléspectateur bazali kolanda biso nde bayeba soki moto akufi bake bakumbile apres kokende na ye na nkamba akendeka bandaka nzela nini. Merci papa. Soki bakundi après ce temps-là ayaka awa la porte ya nkamba porte ya Yerusalem na Matete na paroisse ya Matete akoteli na nzela temple wana directement ake kamba soki mpo azalaki na masumu mingi akotikalaka na porte ya Matete wana soki mpo azala dossier na eza kuna na kati ya nkamba Yerusalem ake kuna na première poste. Na première poste bakoyeba moto azalaki moto na masumu asalaki boye abomaki moninga na ye boye soki azalaki moto na masumu okozela ti moninga na oyo obomaki ye aya mpona bosamba elongo na ye mais soki azalaki no moto apeta okoti mpe na nzela première poste tiekeye ya solo ndenge botuni ngai ete motu akendaka na nkamba to mpe nkamba eza neni nkamba eza ya Yerusalem nayebi ke biso bato mokili tolingaka maloba te me tolingaka te eloko okokupe soki otangi na Apocalypse chapitre 21 verset 1 à 6 okomona ete bakomi makambo wana soki mpe otangi na Deutéronome chapitre 12 verset 5 à 7 okomona ete bakomi makambo wana donc nzambe alangaki biso ete na parmi batribu na bino oyo bozali na ngai na kopona ekolo moko oyo ngai na kofanda oyo kobotama mpe bokobanda koya na biloko bokobanda kotumba banyama bokobanda kodefile na biloko na banyama liboso na ngai nzambe kasi esolo papa yango nde ezali kamba Yerusalemi yango bakisu bamonaka bakimbangiste liboma te bakimbangiste baza baboma te bato babombama baleki bino na mayele donc tosalaka ndenge ezalaki lokomo ya kala donc yango balobela ete tolobela ya kala tolobela mpe ya sika yango wana nde balakaka biso yango biso mpe tosalaka ngo yango bomonaka bakimbangiste badefilaka na biloko parce ke na ntango ya kala mpe nzambe aprometraki biso déjà donc yango so moto akufi akendaka na nkamba parce que nzambe afandi na nkamba soki otangi na Deutéronome chapitre 5 verset 5 à 7 donc okomona malamu parce que so moto akendaka na nkamba te so moto akendaka na nkamba te nzambe afandi na nkamba so moto soki mpe na wapi ti wana te il faut kende pembeni ya tata nzambe basambisa ye mais ya solo tata nzambe azali na nkamba sikoyo ekolanda eti kuna na mboka azali na nkamba ya Yerusalem yango bayaka kokotela nanu liboso na paroisse ya Matete na soki okoti na paroisse ya Matete okoti na temple directement oke na première poste soki osalaki mabe oyo bakozelisa yo soki mpe okotaki prison exemple na première poste okosalela yango mpe kuna na saba oyo merci papa. Voilà matondo mingi mama Blandine wazuma sunafriki Saint-Ouen na France topeshi yo mote mama Sisika Mikitala na Afriki Saint-Ouen na France topeshi yo mote tobosalite kopesa banso balangaka dete langre kingelezi mwana mama Nese tulenge ndenge nalobaki kaka soki émission oyo ekomeli yo na ndako partager yango pesa yango pa ya batu esala mwa biso mpe mwa bien komela mpe biso basituation na yo makambo nyonso oyo ozala yango kosa ndenge totalaka kaka tokoyeba ete ndenge tozali koevolue na likambo ya tata Simon Kimbangu
ya solo église Kimbangisa ezali église ya masécurité soki ozali kondima te yaka kota okomona bamakambo esalama na kati ya église Kimbangisa oyebi te papa soki ye mpe koyi kosala na mwa liloba oyo nga na kobalisaka ezali la première chose soki moto akufi ntango moto akufi ati kotia nzokuni na morgue moto azalaka wana place nzoku na yo ezali ntango nde bakozwa motu edomine ebimi mpo eye mpe aza kaka wana ntango bakokunda na mabele nde esprit na ye ebimi akomi kotala oyo nga makambo nyonso oyo bino bozali kosala nde bozali kolinga ye azali kotala bino kosala apres akoke na jugement. Jugement, ça veut dire quoi? L'ingol va te dire que nous avons fait lola, nous avons fait lola pour maintenant. Jugement, pour qu'il y ait des réponses, soit des tours. Les années, tant qu'on a reçu c'est un ange, Satan, un ange, un ange, un télémiana. Ceux qui ont relaxé, mais on a sorti ça dans mon cœur. Ceux qui ont salé ma bien place pour un ange, Satan, a baissé ma peau. Ceux qui ont salé ma bien, wana ange ya nzambe ya soki osali mabe wana ange ya satan asepeli soki mpe osali malamu wana ange ya nzambe asepeli après cela bakobalanse batali nini eleki ntango basala pene soki ndesi osalaki mabe na yo eleki mingi na mokili wana oke na lie dekoma mais soki osalaki malamu wana oke na bene eloko ya koloba mingi vraimen ezali te totala kaka bisika tozali kokende biso na bino tokoyeba banani basamelaka nzambe ya solo totosana biloko ya nzambe po totosepela na makambo ya nzambe ya bomiseki te na te oyo ezali kosala biso nde motunanga eloko nangana lobango voilà ingénieur Lutete ingénieur Maindom ingénieur Tose oyoki nde nayebisaki bino DT Landry Kingelesi mwana mama nyonso tolenge vraimen nzela yango tozokende kaka vraiment nayebi soki okobakisa su liloba lisusu natina makambo deko alobi. Merci papa na eloko nga na nini nabakisa malamu malamu ya solo nde ndeko na ngai ya lelo lie de repos na lie de koma ezali biloko mibale lie de repos elakisi nga soki osalaki mabe mabe mpe ezali okoki mpe kosala nango malamu mais soki otongaki nkamba te to biloko nzambe na biso papa simeki moko kiangani asengaka soki osalaki yango te yebake kuna mpe na se ya baoyo place na yo ekozala te mais soki ozali kosala malamu mpe ozali mpe lisusu kotonga nkamba yeba ete bisika wana nde okende na lie de repos okozala mpe na ndako na yo mpe biloko nyonso ekozala na kati donc tosalaka neti likelemba bakotonga nkamba yo opesi moninga kuna lie yo mpe na tuna oyo mpo kolia ndenge biso ezalaka yana tozobwakisa kafu nde topesaka oyo bakimbangisi te bapesa balingi mbongo makasi te tozobwakisa nde donc tozobongisa tozotonga deja bandako na biso yango wana na lie de repos okozala esika moko ya kimia okozala na esengo okozala na baange esika moko bozoyemba kembo okozala mais soki na lie de tourment ezali pasi soki yo obandaki mosala ezalaki ya criminel kozwa bato kokoyisa bango kobeta bango bafimbu yo mpe kuna bakosala yango yango balobi eloko yo osalaka moninga donc nyonso tu tolonaka nyonso tu tobukaka eloko yo osalaka moninga bakosala yango soki lie de tourment na yo soki osalaki makambo ndenge na ndenge eyebaki na kuna mpe bakosala yango soki onyokolaki baninga na seri wana ozalaki na mbongo mais baninga obandea kopesa bango te eyebaki kuna mpe bakosala yango. Merci papa. Voilà maman Alphonsine na États-Unis d'Amérique oyoki DT Landry Kingelesi ndengolanda kanga kaka vraiment na tiré sous question na makambo oyo uti koloba awa olobi ete église Kimbangisa ekosalaka makelemba église Kimbangisa ekotonga balobi ete toyokaka mpe lisolo ete soki moto akufi akendaka na ndako na ye ndako yango ozalaki na kovanda na yango na cité soki okufi bakotisi yo na kati ya ndako na yo okei obi ezali ndako nini maman Alphonsine ayoka réponse wana. Merci papa na mutuna oyo kotuni ngai solo ndako yango ezali solo makelemba mpe na lobi ezali na sensi ya ndenge makelemba te ya tozali kosala na bato te makelemba ezali ya yo na nzambe donc alliance ya yo na nzambe eza neti na bana nde tokendaka kokoyisa mbongo na bana oza na salaire no exemple $100 okotisi $100 okotisi $100 okotisi
ntango kobimisi kozala nini kozala ebele le biso topesaka na église kimbangiste papa asengi boye topesi parce que na Malachi 3-4 nzambe alobi bomeka mpe kosalisa ngai komsanga ko zongisela bino donc nde eza boye yango tozolobela makambo makelemba mais eza makelemba te makelemba na sens te donc ya proverbe mo ya lisese moko ya nalobi yango na sens ya parabole mais solo bakimbangiste kaka te bato nyonso soki osalaki mosala malamu osikata nzambe asepelaki nango ndako wana ezali te ke ndako oyo tongaka ntango boya ofa non c'est faux ezali ndenge nasaba oyo ekuna soki yo ozalaki moto na bolingo moto ya bien nzambe bandeki kosepela nango bandeki kosala baninga makambo ya bien ya bakenda bambongo ya bantinsani oyo topesaka o makabe o boyeboye yebaki ya malamu na bambongo wana nde bakobanda kosala nini nde bakosala nini na bambongo wana kaka oyo topesaka nde ozotonga ndako soki lisesebaka boye oki kopesa bino ezalaki na papa moko boye azalaki na bana na ye mibale na bana na ye mibale wana ya mibali mibali bazalaki na mbongo te bazalaki vraiment na problème moko ya makasi bazali na mbongo te bana bango mpo bazali na mboka bana ye baye na Kinshasa wana ntango baye na Kinshasa bakutani na mosala moko mpo bana ye batangaka klase bakutani na mosala moko bake koluka na mosala wana ya société na économique ndenge oyaki na mosala oyo ndenge mpo kokuka ndenge mosala na ekomi bake kuna balobi na mosala ya biso oyo ezalaka suka nango soki bapesa yo pasio tolongo ka ndenge oyelaki ka ndenge banzeli mosaka yaya azwaka mbongo lelo wi yaya liboso ntango ye naleki ne bazwi mosala yaya liboso alingi mwasi na ye kaka na kati ya société alingi bana na aboti bana yaya atongi tala bandako kaka na kati ya société wana leki na ye mbongo na ye po na salaire wana babandi ofuta bango $700 na $700 wana leki na ye abandi olongolaka peut-être $10 ya olia nyonso na mwa atindeli papa bango basala inane papa bango mpe kuna azotongela leki na ye ndako azotongela leki na ye ndako yaya sikoyo atindaka na ye te ya mbongo na ye yaya akoma patron akoma boss asomba bamituka aboti wibana na wibana wana ye na mwasi na ye biloko babongisi ndako wana bayopesa bango passion donc bapesi bango passion boye pa o mosala esili bolongo na kati ya société obobi yaya bango abengi mpona teka lopango aye abengi bamindele mo baningi ateka babenge balobi papa tokomaki ni ntango bosinya pa bokota mosala tokomeni oyaki maboko pamba kozonga mpe maboko pamba donc oyo yo tongi awa mabele eza mabele bana mabele na biso atako yo tongi me eza mabele na yo te atiki alobisaka abima na mutuka boye na bilamba na ye na bana na mwasi na ye balobi te papa ekosimba te mpo yaya azalaki mwa molai ekosimba te papa na société bakomaki nini oyaki maboko pamba okozonga mpe maboko pamba yaya atiki mutuka bana ye balembi babimi batiki na bilamba batiki na makambo nyonso leki na ye heureusement ya mayele aosomba babilamba ezanga ntina atiki na ye mpe bilamba bazongi na bana na basi bazongi epa papa na bango ntango bazongi epa na papa na bango kuna baye kokuta ndako ya kitoko leki na ye okuta ndako ya kitoko ndako ya monene alobi papa bonjour baye papa bango alobi tala place okolala yango wana alobi oh papa ndako kitoko boyeni o mbongo bande kotindelanga nalia na place nalia nde natongelaki yo ndako yaya bango alobi papa bongo oyanga alobi yo tindelaki nga eloko te olalaka po parce que babande kolala papa bango azali na mwa ndako ya bien ntango mai ekoteli bango na ndako basali ka ankar na batole sikoyo ya na bango pike azali molai omona so akota na ka akitani mpo akita na ndenge ya se yango alingi kolakisa ye te soki nde tozali na boye nde tozali na bomoi boye so tozali kotonga nkamba te toyeba ete malamu
papa na biso te papa Simon Kimba okianga nzambe na biso kuna soki tozali kopesa ye mpe mbongo te jour biso tokokende na bandeko na biso te bamalamu bandeko na biso soki babandeki kopesa mbongo babandeki kokende kotonga nkamba bakokuta ndako na biso tokokuta eloko moko te tokokoma donc kana lie de tourma kotelengana kotelengana me bandeko na biso ya solo bakozala na esengo bakozala na lie de repos. Merci papa. Voilà maman Gilles Vasile, maman na gradi tout lenge na paraclet kengani. Toujours continuer car ma solo na biso. Ya solo to yoka gaete l'église Kimbandi se balobaka ete tata Simon Kimbangu yende nzambe. Mais ceux qui totali na libanda balobaka ete tata Simon Kimbangu azali prophète. Ndenge azali prophète Mahomet, ndenge prophète Kingandi, ndenge prophète Kingandi. Na yebite oyiko yebisa ba téléspectateurs ko bazali comme biso dans le monde. Esika Giscard Massamba azali na français na peshi mbote. Esika Tishiki Ndombele, esika Gloden Ndombele azali Arlette Nzinga na français na peshi mbote. Pour partager car avec les choses sur le milieu pour partager ici quand on sur balanda biso vraiment na yebite sur ko balanda téléspectateurs ko bazali kolanda biso est-ce que tata Simon Kimbangu azali prophète ou bien azali nzambe na pesi mbote na bato nyonso bazali kolanda biso na émission ya DTL Ekine papa Simon Kimbangu azali nzambe na lolenge soki tozongi na ntango na kala ngambo Jésus-Christ, quand il est sorti bien, Jésus-Christ, alors il a promis à Rosseng et la biso, Tata et Père et notre consolateur qui sera avec nous. Jésus a promis biso dans Jacques 14, Jacques 14, Bani Kotang na 15 à 18. Au moins, on a renvoyé sur le bon. Mais pour la émission, on a dit si vous m'aimez, si vous observez mes commandements, et moi j'ai demandé au Père, et lui il vous donnera l'esprit de la vérité, donc le Saint-Esprit, et lui il sera avec vous pour toujours. Papa Simon Kimbangu azali nzambe na ndenge bamiso aloba Saint-Esprit aza mpepe, Saint-Esprit aza donc Moïse, Saint-Esprit aza ndeke. Non, Saint-Esprit azali motoba, nzambe azali motoba ngana yo. Parce que na Jean elobi ete akotindela biso mosusu mpo akosala misala koleka ye. So tozongi na Genèse 1 à 26 nzambe alobi ete faisons l'homme à notre image tosala motu na elilingi na biso. Nzambe alobi ete alobi te ete tosala motu na elingili ya songolo kaka te alobi ete tosala elilingi na biso. Donc ça veut dire que moto azali nzambe, moto azali 50% homme 50% Dieu. Nzambe azali 100% homme 100% Dieu. Donc bato biso babengaka papa Simon Kimbangu azali prophète. Est-ce que na bekekeleka est-ce que tondo mona nzambe ando tinda même 1000 prophètes nde toza komona na ntango na biso bamisu tozali komona même baprophète bakomi ebele oyoka prophète akongoli église ne songolo papa mosu akongoli église boye mosu akongoli église boye. Donc ça veut dire que bamangoma nyonso wana eza lopital jamais nzambe atinda plus de 3000 prophètes nde tozali komona mokili ya lelo ete bamosu bazosaka na ndenge na bango bamisu bapesi église na mpona ndenge na bango oyo biso tozali église biso tobeti mochoir boyeboye. Donc c'est faux. Papa Simon Kimbangu azali nzambe molimo mosantu mpo nga na yebi yango wana napesi moko na ndeko na moko. Voilà, maman Christelle en France, Joléa, Josompa, vraiment tout ce que nous avons mingi, lingue dans la caractère, langue qui guérisse dans le monde. Et éviter ceux qui souffrent de nos personnes, tata Simon Kimbangu, Batbalobi azali prophète, ndenge moko ba prophète Mahomet, ndenge ba prophète tel balobaka. Est-ce que tata Simon Kimbangu yende nzambe? Merci papa na mutuno tuningai. Solo papa Simon Kimbangu azali nzambe. Papa Simon Kimbangu kianga ni azali nzambe. Olimbisi mukena keleko mukena kutalaka na bandeko mususu bandeko ya église moko eza peneti basala neti ya kimbangiste basala peche pouvoir voilà basala peche na bango église ya pouvoir mwana na kuta ba bandeko évangéliser bapusani pembeni na ngai nga mpe na pusani batuninga osambela na église balobi te naza kimbangiste balobi esengo mpono baye koyebisa ngai eloko eni boyebi ke papa Simon Kimbangu biso tondimaka ye na mama Béatrice Kimpavita na tolobi oui alobi mama Béatrice Kimpavita aza prophétesse alobi oui alobi mpe Simon Kimbangu mpe aza prophète ya bato moyindo mpe Jésus-Christ aza prophète ya bayuda. Nalobi Jésus-Christ na Simon Kimbangu bakomi baprophète
nalolenge nini nalobi omoi nte mpona nini ntango nani batunaki jésus christ epa herode ye nde ozali mokonzi ya bayuda alobaki ete olobi yango donc aza mokonzi ya bayuda aza nzambe te to mpe mwana na nzambe te alobi ebongo simoki manso nkolo yesu aza mwana nzambe te aza profete sikoyo simoki mbango kozalela nzambe na lolenge nini apesanga meme naloba kutu zwa nimero nanga tomeki moko napesi ye mo baverse ya heureusement bazalaki presse bandeko na bango bake nalobi apesanga mpe nimero na ye nde mpe nazwaka nimero na ye me nabungisango ya solo ata esika mpe so ndeko yango akoki kolanda ngai to mpe azolanda ngai mpe na bandeko banso oyo bazali kolanda ngai solo papa simoki mbangu kiangani azali nzambe parce que soki totali ka malamu ka na verse papa na biso apesaki na Jean chapitre 14 verset 15 à 20 ya succès 18 mais matati na 20 okomona soki oye na Jean 15 ou 16 Jean 15 Jean 16 16 okomona ete balobi malamu ete prophète ya suka ezalaki kaka yohane mais yesolo balobi ete prophète ya suka ezalaki kaka Jean mais sikoyo mpo ani bino boki oloba ete simoki mbango aza prophète bato bazoloba te prophète ya suka nde simoki mbango vrai prophète seke so aza prophète seke aza faux prophète te eza kongo te simoki mbango azali nzambe soki botangi malamu na Jean chapitre 14 verset 25 oyeti na 30 okomona makambo osoma titi na 31 mpo komona kaka makambo oyo soki mpo ye lisusu na Jean chapitre kaka 14 wana oye Jean 14 oye kaka wana kaka na 25 okiti sikoyo na 25 matati na 31 okomona oye na Matthieu ikolakisa nini soki totali malamu ete nkolo yesu batindaki ye epai ya tata nzambe nkolo yesu mpe atindi papa simoki mbango soki totali malamu na Deutéronome chapitre 12 verset 5 à 7 okomona makambo manso oyo ekolakisa ete simoki mbango azali nzambe soki mpe totalitali kaka na malamu na Jean chapitre 13 verset 53 ti na 58 okomona malamu ete bazolakisa ete nkolo yesu mpe azali na bandeko na ye abotamaki na mama Maria abotamaki na mama Marie nani papa na ye ezalaki Joseph ndenge moko mpe papa simoki mbangu abotamaki papa simoki mbangu kiangani abotami mpe na bandeko ya mpasi to mpe na bandeko ya mibali mes condoléances mama Suzanne Kwakiaki oyo awutaki kotika biso ye mpe azalaki yaya ya papa simoki mbangu nangi sikoyo napesa bino mwa eloko ya moke mpo na bokomprendre ete nde nzambe alobaki ete na Jean nde alobaki ete na Matthieu chapitre 21 oui 21 verset 43 alobaki ete nakolongola bokonzi ya nzambe na libota na bino bayuda soki botangi na Matthieu chapitre 21 verset 43 omona nde nkolo yesu alobaki ete nakolongola libota nakolongola de nzoto na ngai mpe makambo nyonso oyo ezalaki ya na bayuda nakokende kopesa yango na libota mosusu oyo ekobota mbula solo malamu elingi kolakisa nini parceke banyokolaki nkolo yesu batalaki makambo mabe yango nkolo yesu avertiraki bato parceke soki alobaka te bato balingi baloba lokuta yango mpe tata nzambe kutu moto alobaki yango liboso yango nayebisa bino kotanga na Deutéronome chapitre 12 verset 5 à 7 soki tolingi tokeye malamu nkombo ya simoki mbangu nkombo na ye ningaka kolakisa mokundoli ya sango malamu babombama na molimo elingi kolakisa nini kuna soki otangi na Daniel chapitre 2 verset 22 okomona bakomi ete malamu ete ye azali donc yas amonisaka pole donc pole wana elingi kolakisa nini mokundeli yango biso mpe kimangisi tolobaka molobeli to mpe mokundoli ya sango malamu mabombama na molimo nkombo ya simoki mbangu donc azali témoin ya verité na biso bato oyo batindela biso solo azali nzambe soki mpe kei kotanga na Job chapitre 12 verset 22 soki otali kuna okomona nini parce que na ancien testament soki tozongi malamu
kombo ya nkolo yesu bakomaka nkolo yesu tokoluka na baverse nyonso okomona na ancien testament bakomaka kombo ya nkolo yesu mais okomona bakoma kombo ya emmanuel emmanuel ndiki kolakisa nini nkolo yesu donc bible bapesaka makambo na masesi na baparabole yango na kombo papa simeki maokiaka yango bato baloba bakimbakisi te basala bible te basala bible te botanga na babible boza yango na baverse na pesi bino bokomona malamu parce que biso bakimbangiste tozali bato moko oyo kolobaka eteke bakimbangiste basambelaka te donc toza na donc le contraire kutu bakimbangiste nde basambelaka makasi mpe bakimbangiste basala mibeko ebele solo papa na ngai tondima malamu ete Simon Kimbangu azali nzambe mpe ezali ya solo papa Simon Kimbangu azali nzambe. Merci. Voilà matondo mingi esika ingénieur to c'est ingénieur tete na bisaki bino s'abonner kaka komota mozotala ke émission oyo s'abonner au salama moi bien au partager mon ko émission oyo to vandi sa na ndako na mon côté partager on pas bateli comme tata Simon Kimbangu tete la ndongo na mama nese tuli na baki na ko kende na mona suka ti mokolo na ko tshazolo likolo ba beteli ngai air futile en tout cas na ke ndenge na saka rabu na ko kende na mo vraiment to konoka lokola mbula te to comme na biso na suka vraiment to pesi ba pense ba ko na biso na mikili me ko to ko pesa ngani mbote pa ba te to comme na biso na suka napesi mbote mingi na papa Jolo ya molongo nya mama Christine na mama Marina France kuna na Saint-Denis place kozali tala biso bana tozali kosala miso bosunga biso ata ba caméra toza vraiment problème na caméra napesi mbote mingi na sepe na ngai base public na base papa mais ici esika azali mbote mingi esika vandi napesi mbote na mama na ngai o na lingaka mingi mama Clarence na bandeko na ngai papa José na noko na nga papa na ngai papa José Diawayo na koko na nga papa Ibarite Yolo na pesi mbote na bayi nyonso bazali kolanda biso bazali na nsima eloko oyo tokobakisa po tosilisa ezali kaka boye nzambe na biso papa Simon Kimbangu azali koloba na biso ete biso bajene batata bamama bajene ya papa Simon Kimbangu ya solo tozali koyoka tozali komona ndenge mokili eza kotama 4e génération ezali donc génération ya bana nzambe alobaki ete akosala likambo na ye na 4e génération yango biso bana tata Simon Kimbangu tozala mingi na mabondeli na misala na ndenge batata basikelaki biso na kombo tata mwa mpe tata. Merci papa baoyo batali bazwi mwa retard ya kolanda émission oyo ngai kombo na ngai ezali papa Jefte Yolo oyo azali kuna azali ndeko na ngai donc papa leki kombo na ye mpe papa Charles Yolo napesi mbote na ngai donc na nzambe na ngai nzambe papa Simon Kimbangu kiangai mpe napesi mbote na famille sainte napesi mbote na bandimi nyonso ya bakimbaniste mpe napesi mbote na ngai na paroisse ya Matete mpe napesi su mbote na ngai na paroisse ya Saint-Denis Saint-Pierre mpe napesi mbote na ngai na papa José Diawa bisika ozali papa na France na Saint-Denis panza lisusu sango ya papa Simon Kimbangu napesi mbote na ngai na mama na ngai moko mama Yvonne Leti Boki napesi ye mbote napesi mpe mbote na ngai na kokololo na ngai papa Yolo Evariste Songe napesi mpe mbote na ngai na mama Lotele. Voilà, merci bandeko balandi batali magazine ngonga senge mane to bali kaka mo esenga kuma fo esenga mo biso bala dit to continuer ka mo émission na biso ndenge to bali kaka émission ko soki komela na ndako partager s'abonner kotala te soko tali ka ko lekisi wete soki s'abonner osala pe moi biso bien to mo la pe biso moi les couleurs ba pense mo la ka biso en tout cas boza ebele soki na ina bana kotanga ba kombo na bino to kolala awa ya solo na bosani te ko pesa mama Jiva sila ndelo mama na gradi to ninga na paraclé kiangale nazalaki ngai moko te na zaki équipe technique esalisaki ngai na sima ya caméra nazalaki na mona mboka ingénieur Jackson na réalisation nazalaki na mona mboka ingénieur Rachano Masamba Patrick qui amène les États-Unis américains papa Mao na France na maman Cécile soki tata Nzambe abateli biso to mona ni mbala ya sima bye bye. Hello guys,
Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bino isolomo gago beto. Nakuta nina shine moko ele kiba shine nyosto na mona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Nyonso ya malamu oyo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana yebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo. Chez Landry Kingelezi, chez Landry Kingelezi, makambo ya solo eza awa. Chez Landry Kingelezi, makaga ya solo eza awa. Chez Landry Kingelezi, masolo ya solo kuna teo. Chez Landry Kingelezi, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, kobo sana teo. Chez Landry Kingelezi, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama niese tulenge nyange. Yaya Clovis, yaya Brunelle, yaya Annabelle, yaya Gladys, leka Alfred, leka Neneo, leka Kageo. No kwa Kevin, no kwa Kesia, no kwa Armelio. Papa Gladys, papa Paracle, papa